Cardozo, elle a mal agi. C'est que vrai. Moto déjà akufi, babaka même so moto akufi bato basuma be na ye te. Mais en réalité nde tobaka mpe mpe ya ton âme, bongo bakendaka mpe ya âme te mpo moto asalaka mpe ya âme nde na mokili. Mais mpo kaka toza tokolaka soki moto mabe te, soki déjà komi ebele tokokola esu mabe te. En réalité, fallait pas agir dans la sorte. Imagine un peu, ezalaki petit frère na ye, imagine un peu, c'était son grand frère propre. Bato oyo Fally bayaki kokufa na stade, Fally akobenga bango na bandako. Ah, ça. Bayaki mpona artiste na bango, mais pourquoi tokolaki yango Fally? Pourquoi biso toba te Fally? Gouvernement kuta etelemi ekole mpe Fally, bafamille na bango etangaka koma Fally. Est ce que Fally ayebi bango? Ah, c'est ça. Ayebi bango te. Bayaki concert ya star na bango. De même Awilo, Héritier ayeba ye, azala invité ou pas, ayaki koaccompagner artiste. Bakolobaka parce que moto nyonso azalaka na vie privée na ye, po amena kala o bachange bavi. Mais ce que ntango bakocontinue kotakine minima, alekisela ye bato pendant 10 ans, alekisela ye, azwa ye, akangisi, akanga ye na kati ya ndako, abukula ye, ezalaki mokolo ya Awilo, mama ya Awilo. Est badire wana nyonso baokanisa bazoaider mwasi ya Awilo to mpe bazonuire mpe susu kaka na ndeko na bango baza kose comédien mia? Moi, je me dis, il y a la catégorie de tout. Quand tu assumes au bas la pasteur, quand tu assumes au bas l'artiste, quand tu assumes la première dame, tu dois assumer. Ça va être surtout, et ça la vraie et ça la fausse. Parce que namoni mpe émission baartiste comédien, baartiste comédien baoloba, baartiste comédien baoloba, biso baartiste, bamusicien bayaka te, bamusicien bayaka te. So sentiment ni biso tozwa, totelemaka, tokenda koyema bamusicien. Soki tokotema mpona artiste na yo, oui, olinga artiste na wana, valeur ya yo moko. Noëlla TV, abonnez-vous massivement. Eh, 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 eh. Ya sika eye Noela TV eyeli biso makambo ya kolamba elubu. Yo ndeko mwasi oyebi kolamba te, koyoka soni te, kota epai Noela TV, okoyekola kolamba. Abonnez-vous massivement, partagez, likez, commentez. Merci beaucoup en tout cas à nous tous les nouvelles abonnés. Pour continuer toujours pour ça, pour ça. Bonne année, bonne année, bonne année à la patronne à Noëlla, bonne année à toute la famille. Merci beaucoup à mon coach, mon soleil, à Jonas. Merci beaucoup en tout cas à Diogo Spike depuis Luanda. Hey Diogo Spike, bonne année, na obaki nazela le 10, bientôt le 10 déjà, naza ya kosepela. Diogo Spike na Luanda, bonne année à toi. Merci beaucoup en tout cas ya MTV, merci beaucoup vous youtubeurs tout kaka nde bomesana komona la guerrière. Soki aye seke numéro mosusu ya sike ye vraiment, donc eza bango kaka boye, tokolandana na nsima. Mabi 2023, travail non-stop. Sur ce plateau, je suis pas seul, je suis avec ma consoeur. Tomeka mpe kosola sur actualité parce que actualité ezaka moko ya comédien na biso oyo atika biso, Awido. Tokoti année ya sika lokola na bakonti ete, donc toza kaka na actualité. Ezopesa vraiment mpasi, eyesa kitoko te koyoka bitumba oyo eza vraiment après matanga ya ndeko na biso Awilo, bacardozo, baliste bamibali ebimi, bamirma, mama ya Awilo. Donc ezosala mpenza kitoko te. C'est en tout cas avec ma conscience nde tomeka kosola yango. En tout cas, sans plus tarder, na okotisa déjà invité na ngai ya mokolo ya lelo po découvrir ye. Je vais dire bienvenue Beryl et bonne année. Bonne année, bonne année na baabonné na biso ya Nupela Télévision, bonne année, bonne année na baron de la chaîne. En tout cas, bonne année na bato tout balingaka biso. Eza émission na ngai liboso ya 2023, mais nayebi ke prospérité, longévité ya bato tout oyo tomoni 2023 tokosilisa. Donc ya mpe su a liboso liboso ya 2024, oyo eza ouverture na ngai ya 2023. Nayebi ke je suis venu na chaîne oyo. En tout cas, bonne année à toi, maman Agueta Kukumba, mère, merci vraiment beaucoup. Et puis bonne année na bato tout oyo basoutenir nga. En tout cas, mpona bonne année kaka te, j'aimerais remercier bato tout oyo basoutenir nga na fondation na nga. Donc c'était comme bato nyonso te, mais les vrais de YouTube, en tout cas, je suis tellement reconnaissante envers vous. Merci mpona soutien na bino oyo ezalaki vraiment na descend mpona fondation na nga. Merci à toi, maman Agueta Kukumba, babikulelo mabe bato tikali nga te, nazalaki vraiment mon ingénieur Henri Keo, mon ami de tous les temps, de tous les jours. Et puis bah, bonne année na bato. Merci. Merci beaucoup Beryl en tout cas pour avoir accepté notre invitation. Babi 2023, donc dans kaka vraiment ndenge mosala ekosenga, lorsque l'actualité nous oblige, on est obligé osala baanalyse. Je crois oyokaki sango ya comédien Awilo ndenge akufaki. Nano bapesi baprogramme te jusque là, mais enécessité baproblème lelo oyo, lokola Cardozo azalaki parmi bato oyo bazalaki na organisation ya carnaval ya Héritier Watanabe, kobima na ye kolobaki te Awilo azalaki parmi bato toinvitaki te, to bato bazalaki na organisation te, esuscité baproblème. Bakomi kosunga Cardozo, bakomi kopesa bamipene, batangeli 12 mibali nyonso ya théâtre oyo abima na bango. Je sais pas analyse nini okokosala par rapport ya baartiste comédien bakocontinue babili. En tout cas, déjà artiste comédien so akufi, nde biso nyonso toyebi, basombeli ezangaka te. Donc artiste comédien moko so akufi, ata eleki un mois, 2 mois, tokozeli basombeli. Soki aza mobali, sombeli oya. Soki baza mwasi, sombeli oya. Soki ekei kota famille te, soki bacomédien, sombeli eo. En tout cas, paix à ton âme. Tout d'abord, je pourrais dire minga eza regret. Tu sais, quand tu n'es pas invité, tu n'es pas aussi le bienvenu. La vie, il faut faire la part des choses. Quand aller à star, maintenant, comme ça, maintenant, mais sa valeur na vie. Je m'excuse. Même Héritier Watanabe, wana. Pas comme, ah, comme il le veut, parce qu'elle se valorisera na wenge. Anda komibenga star na kuna ta fin perso bayebi ye te, balanga na star nayebani maintenant to faire perso bayebi. Donc aza komipesa déjà valeur moko. Nandimi teke ata na Héritier Watanabe, ndenge azalaki bongo ntango azalaki nano na wenge, aya ata matanga aza ya moto quartier na bango oyo bapire te. Ozo comprendre esika naza, parce que biso tolandaka esika oyo nayebi ke toza na relation mwa intimité oyo biso tokesa obe mosala na nga nde naza boye na nga na intimité na Wilo te, mais bimi etake cope na nga, je dois y aller. Naokenda raison moko eza bien fondé. Ata likambo eyelinga, Nzambe na temps wana aoprotege nga, parce que Nzambe abike moto ayosa mosala na ye, naye pour rien te. Ngai eloko esalaki ngai nanu mpasi, étant artiste lokola Wilo, nde toyoki basomeleke ozalaki même pas invité. Ofesa na ngai maboko maloka obenge orgue ana baplace oku te, baplace mosusu mpena oyo okuta bobo esa soko na carnaval abongo oyaki mpe likolo so ya moto swati soki to oka na motuka na yo. Bon, nake ya artiste na nga, ça peut aller. Nake ya artiste na nga na motuka na nga, je suis bien véhiculé et tout. Ala artiste na nga, il suffit kala mona esangaka basede obi longo. Soki ozalaki obukanaki ata na miniti ongoka, parce que tonga tofinga longo azoba sikoyo lokola mpe deja okufi, tofinga mowei eza te, parce que soki ozalaki ata envie bémission oyo ngo comprendre mpenaki nga na suka na zoba, prochainement nako répéter te. Même esika okestion nzomba sungo bina libuma mama mosusu ko répéter te, parce que namoni mpe émission baartiste comédien, baartiste comédien baoloba, baartiste comédien baoloba biso baartiste bamusicien bayaka te, bamusicien bayaka te. Siko sentiment ni biso tozwa, totelemaka, tokenda koyema bamusicien. Soki tokotema mpona artiste na yo, oui, olinga artiste na wana valeur ya yo moko katale. Donc ye moseka nondima te kaka star ande komindima te, mpo nga nde beri nde nazala boye na mindimisa nana na biloko mosusu nasala su te, parce que nga mona mindimisa nayebi ke ata 10 5 bayebi nga te, nakuta ata na moko na nzela, ata nga ata opusana ata ba e fio nayebi asala émission. C'est que na ntango nafa kutanga na condition nini, akutanga na oyo la 207, akutanga na oyo la transport na temi na simbi boye esopanga ti omo esika naza. Ntango akutanga, oui, naa nanga na mutuka te, mais quand même na likolo ya moto komipesa valeur na nga. Ozo comprendre? Donc epesenga mpasi komona liwa ya ye. Naloba yango parce que c'est ma première fois nasala émission. Nazalaki tanto pendant ya mois décembre, mbala liboso asala ebe émission yango. J'étais tellement choquée et j'avais mal komona mwasi na ye. Otali mpe condition de vie pas mal, condition de vie moko te oso okei, parce que différence ya bamatanga eza katali ya bamatanga mosusu. Omoni moto alela ebele, totika ya yango monaka bango matanga, bato ya français balelaka te te, atiki na ye bango bien, parce que bomiboma ni mutu dake. Mais oza na catégorie matanga mo moto amibwaka, azomiboma ana suki te, aonesiko someli na nsima absence ya moto tokosuka ndenge otanga mwasi na ye. J'avais mal en moi, nayoka ye mpasi. Mwasi aza na mwasi aza mwa mokie, tu vois, ça demande à ce que mobali. Mais par rapport sikoyo ya mwasi, ndenge olobi wana ezopesa mpasi, aza mwana mwana motu, mais baartiste oyo bakolobaka, parce que moto nyonso azalaka na vie privée na ye oyo amena kala oyo bachange bavi, mais ce que ntango bakocontinue kotakine minima, alekisela ye bato pendant 10 ans, alekisela ye, azwa ye, akangisi, akanga ye na kati ya ndako, abukula ye, ezalaki mokolo ya Wilo, mama ya Wilo, est badire wana nyonso baokanisa bazoaider mwasi ya Wilo to mpe bazonuire mpe susu kaka na ndeko na bango baza kose comédien mia? Moi, je me dis, il y a la catégorie bato bazali. Quand tu assumes obala pasteur, quand tu assumes obala artiste, quand tu assumes la première dame, tu dois assumer. Ba ezala vrai, ezala fausse, tu vois? Ntango assume ke nga nde nazala légitime, anga nde na bato, me nga nde madame, tu vas assumer. Neti ya minti aboma na abeta nani awilo yango, atuni erne akelaki na moke awilo nayo tuna ngo, aloba ya vrai, ayoka kaka mpo bato baloba kata atanga na lobi botika, bayokaka te. Yoka sino so oke botika, baloba te. Beril alobaki totika, totika. Non, c'est que ye déjà ntango andimaki, yoka si makambo toloba ye mosu, ye mo mpe na vie de couple na vivaki yango déjà. Mayo obetela biso te, ayo ozwa micro teke Awilo nakangi na Mirma, Awilo nde toyoki na Cardozo nde toyoki, toyoki. Ayo aloba te, eleki ba vie de couple na ye, ayebi na ye yango. Mais tellement ke alaki na ye mwasi, pendant fanda kaka na accepte mobali na nga te, cumulé ce qui elle doit assumer. Ce qui importe oyo na minto eza ke atalaka devant, bakuna mobali na ye, abota bana na ye, asala vie na ye, elle continue sa vie. Soki susu prochainement biya ye bafini sa vie ya ba artiste, c'est que assumaka, parce que ye ezaka wilo te. Ba artiste ebele baza bana basi na ndako, babeta libanda, voire même babapede ana mwasi na ndako, manza double sim, même soki mwasi na déjà timbela na ye. Mais vie de couple, susi ya mobali apite nafana kaka, un jour il peut changer. Mpe basi mosusu mpe nde toyokaka mpe, basi mosusu mpe ayebi na ye mobali na double sim, andima bongo, bafanda na mobali na ye. Siko yo oyo oyebiseke yo ndima ndeni se ye ba vie na eza mobali aza double sim, accepta bongo. Yo soki oyo kointerpeller ke yo osala mabe, non. À chacun sa vie et puis à chacun ba proposition na ye, ba parti na ye, moto aza na ba vie na ye. Donc pour moi, je pourrais dire moi ça, oui, oyo c'est important, programme ebima. Je sais pas, bon, c'est hérité ou quoi, parce que non, non, comprendre matanga umeli tellement que umeli vraiment ete matanga ba comédien umelaka kaka nini yango edérangeaka. Peut-être banda ozela ba fête eleka. Ah oui, peut-être, peut-être, peut-être. Mais soki eza mpona ba fête te, eza famille pour s'organiser. Soki eza kaka boye, ezala kaka mama Olive aya, mama Denise aya, ça serait un peu difficile. Azalaki être cher, azalaki yaya baleki, mwana ya ba parent moko boye, mwasi ya mobali moko boye, mobali ya mwasi moko boye plutôt. Donc tokunda ye kosala na manque mpasi ezalaka tellement. Mais soki déjà tokundi, Nzambe ayebi ndenge abongisaka motema mpasi mpe tika. C'est un peu ça. Par rapport ya artiste comédien mpe Cardozo, makambo ezobima tellement, badisi ebimi kaka suki ya matanga ya Awilo, maloba na ye kaka esuscite vraiment ba problème, ba rancune, batangeli mpenza liste, batatuka diumbu, ba coach Dacosta, batangeli ye ba garçon ebele oyo ye abima na bango, voire même héritier wana mpe balobi asakana sakana na ye. C'était vraiment important baya kosala yango na minute oyo, ntango baza ngo na matanga, bacontinue kose jeter ba pierre? Bon, ce qui est vrai, Cardoso, elle a mal agi. Ce qui est vrai. Déjà, akufi, bah, même so moto akufi, baloba su mabe na ye te. Mais en réalité, nde tobaka mpe mpe atondant bongo, bakendaka mpe ame te, mpo moto asalaka mpe ame nde na mokili. Mais mpo kaka toza tokolaka su moto mabe te, soki déjà komi ebele, tokokola esu mabe te. En réalité, fallait pas agir dans la sorte. Imagine un peu, ezalaki petit frère na ye. Imagine un peu, c'était son grand frère propre. Bato oyo Fally bayaki kokufa na stade, Fally akobenga bango na bandako, bayaki mpona artiste na bango. Mais pourquoi tokolaki yango Fally? Pourquoi biso tolati ye Fally? Gouvernement kuta etelemi, ekole mpe Fally, ba famille na bango etangaka koma Fally. Est ce que Fally ayebi bango? Ayebi bango te. Bayaki concert ya star na bango. De même Awilo, héritier ayeba ye, azala invité ou pas, ayaki koaccompagner artiste na ye, sur sûr et certaine que alingaka ye, aportaka ye na mpo moto alonga ndako na ye, afutaka, asala no ntina aéroport, azwi su moto na mbongo, moto na nga afutango su na mbongo na ye, c'est que aki artiste préféré na ye. Pourquoi na moment wana eza okabezobisaka bainvitaki te? Ata bainvitaki te, couvrir non mabe, couvrir non mabe te. Tobenge to mpe héritier okundela biso ete ata mpe bosali nyonso, héritier mpo jusqu'à présent c'est pas sûr à rendre même. Nayoki yango mpe nano te. Yaya, ata babi yo nde okotela musicien na minute, azalaki comédien, aki ndeko noti nini yango kozanga ata ovanda noka ekimia mpo batinako mpo oyo oloba te nini yango. Ata so bande yo posenga question be a te, makambo ya Wilo na okota te. Mais boba lokola ayaki koyamba yo, en tout cas soutenir famille esi nango. Siko caméra bango basalaka tournage, compliqué bango émission nde. Moi je m'étonne, basalaka ba tournage chaque jour, nauti tournage, nazongi tournage, ana tournage, making of, siko ere émission ecompliqué bango ndeni. Moi je po ngai naza bato otelinga tourne boye, ecompliqué nga te, mpo nazalaka liboso nango na ye oyo sorte nyonso ba dc 570, soki d700, ba 5D, ba DSLR ya ba téléphone okamon oitel, toyebi mosusu nyonso. So ecompliqué nga no ndeni na tournage, parce que nga na kama ba comédien ebele bayebi baloba na nzambe. émission te. So nini compliqué bango? Nga ninga nayeba to balinga nde ba se faire voir te, bango nde babasuka omoni moto. Na kolanda yo, Berise, c'est comme si ozo encourager moto abimisi liste ya mibali ya Cardozo. Bamibali oyo babimisi na baliste yana, bato baza bamayele, bacoach dacosta akokani makambo to mwaka pu. Te, député na biso mika apostule. Oya solo. Couple dako, mwasi mobali na opostule. Babon vent, babon vent. Na mposa bacomédien bakota ata mibale to misato kuna, basambelaka mpe nanu mpona problème ya comédien. Bon, tozalaki juste passage. Problème nanga eza nini? Je suis pas pour, naza contre, parce que eloko ndenge nazongaka, nazongaka bacomédien eza toyebe molingana te. Ata ti boyaka batournage bongo, ngai na puisque ton ennemi lokwa nzondi, il faut tosanga. Siko place wana nde siko mabe ekotaka, hypocrisie ya makasi. Bacomédien eza toyebi, bobiboma te, bolinganaka te, toyebi. Epesaka bino te, me bamusicien mpe na baguerre froide na bango. Parce que problème nanga eza nini? Cardozo, eloko ebimisi yo moto ya mayele te, eza badure na yango te. Atali yanga nini avanda émission? Si je déborde, bato bafinga, bato bafinga nga. So alingi na déborde na baforme moko boye, toya ti toya mpe na baforme moko bolingo déborde, bato mpe bato bafinga nga. Soki ngai nafongoli poste kono oyo kodefendre te, bofinga nga mpo tala YouTube ebimisaka mpasi. YouTube ekundaka moto ya cimetière. Okufi na papa, bazwi bazongisi na miniature ta degré, bakei na tombo, otiaka tombo bien te, balandela na tombo, mais babosaka famille nde ekundaka nga te. Batangeli yo na bafleur. Siko bato nyonso batangeli moto akufa mpa te. Seke bayebi histoire, seke moto abimisiki te yebi histoire. Siko nini esali kofinga? Parce que bamoni ndeko ndokomele yango kolelo molo ndako nini, peut-être miso famille eza posa faiblesse, bana besala ata un fois héritier abiso mpe héritier alaki na pa ya osu. Ntango ayoki yo, ah, angi mpe invité te. Ah, c'est bon, c'est ya la balle, parce que soki obimisaki nga nazalaki wana, topesaki mpe awi l'invitation, kasi héritier ngai na lelo olakisa ngai invitation opesaki, omona ngo te. Ça n'a pas de ocouvrir kaka eloko moko boye po événement moko eleka. Mais ntango yo oye na sorti, so ozela nini? Yo kasi moto aye na makambo eza mise, yo kasi moto aye na makambo. Aza mpe accusé lelo oyo, parce que toyebi ke Anse na Héritier Watanabe bapesaka mpenza, baza vraiment baami. Lokolaka Anse na groupe na bango WhatsApp, lokola bamesana komitika bavoice, Anse alobi bomipesaka valeur eta baartiste comédien. Lelo oyo bazo accuse soki moto amemelaki yango Héritier. C'est ça. Omoni problème eza nini? Neti Anse bakondanaki pourquoi audio wana? C'est simple. Ntango nano bacomédien na groupe na bango wana, musicien azalaka te, biso mpe tozalaka te. Siko audio ebime na bimisa, tu vois le mal. Audio tomoni kutu matanga, matanga ya na biso te, kokufa ya youtubes koma yesu na yanta kunene ya bato akufi na motema elingi abimisa nene. Mama. Nene azana na Angélika. Angélika. Eye bodio ezalaka toyoka, nyonso toyokango. Bakarine mokonzi bayaka wana, baennemi na enemi basangani mpona matanga, toyoka audio te. Audio ezala te. Toyamba mpe bato, matanga ezalaki nde basisaka programme eza oyoka ta sombele te ke toyoka. Après badiscussion esalamaka, mais audio ebimani malgré badebe esalamaka, yo osimba te, mais audio nde ebima te. Mais bino nde eloko ntina te neti o Anse alobi wana. Siko ntina nini eza wana? Yango mpe Anse ya koyaka no soki nte oza na baami, baennemi ebele, ngonso oya obetaka mingi te. Obebi te, nga na obeka conseil ntango oya aza mayele, parce que moto oyo asala mabe lelo kozali koma deuxième fois te. Toboyela biso mokolo mosusu oyaki boye, passeport ebongami na mama mwasi oyo moko, question eza te. Atikali awa. Na bacomédie eza possible po motema mabe abongo nini? Yo oyoki odela te, nga ayokaki yango. Alobi bose valoriser C'est ça. Ye azalaka na Apesaki juste héritier. conseil. Azalaka na héritier. Ye toomona ata concert ni héritier, ntango ye Anse azalaki akevanda boye, bafume Anse aye répétition héritier, il s'est valorisé. Yango biso fale bamipesaka katane ya baanse wana mpo bakóma baanse bakomi lelo, bapesa discipline ya vie, bayaka na babétise te. Nge esalanga mpasi komona kedo na sextap. Toyeba kala groupe akaya bato ya mayele, groupe akaya bétise ezalaka te. Eza lokola groupe Simba, toyebaka bagroupe wana. En tout cas oya te, groupe akale bokuta bato ya français, groupe Simba kutu bato malingana bazalaki ebele, mais groupe akale, groupe ya classe ya français makasi, omonaki bato bakolaka na discipline moko boye. Mais lelo nayebi te, moi je me demande, eza nde génération oyo namitunaka, parce que kala peut-être tozalaka mpe baya mike, so mpe sombele ezalaka tonga toyoka, mais sombele oyo ekoti na génération oyo na théâtre, parce que oyo nayeba eya nini? Tala bango kosangana te, toyoka bango kaka bake marche oyo baorganize marche, l'état mpe etalaka bango nani eyaka. Ah, c'est ça. Mpo bajeune alali ne pongi na moi oyo ya mwindo apesi kisi mpe mosola mpe ekoma rose abima na moi amoni soki aye moto abénéficie pa masumu. Mais soki pa masumu lelo akomoza 100 000 $ aproduire, yo mpo obénéficie. Soki papa Elombe lelo akomoza 100 000 $, gouvernement epiaka ye mpona bacomédien. Ata biso stoke te, oka bakokenda na honore banda. Tomona comédien na biso Gomez aosala na Nigeria, ata moto alobela aza te. Namonaka ici Peshanga, tala esika toza, moto azohonore bino bongo. Oyo lelo mpa koza na production moko boye te, lelo Sila te, lelo Bellevie bokesa mpe. Tomona mpe ndenge baboru wana basala bafilm irsi Sila. Sila kenda azalaki na producteur te, mbongo nde mamemi mpe nani nani mwana oyo nani file asala epane oyo. Linda. Linda bakenda, batomona baboru Safaloris aya asala biso ke Sila l'ivoirienne epesa oyo epesa Gomez wana. Moto asalaka kata posta te, namonaka isi Peshanga apostaka bafilm na ye. Mpo nini kento misu baza basepela te? Nde bamonaka esia nini nanga malonga osala yaya yaya English ka epama ngai, English ekimisaka baklasse, English andoka lokola kaki esiko moninga wana bango bien boma congolaise. Yaya, tokumise te biso baoyo nafutelaka na mbongo nasala kuna nakima na okongo nde kake. Na mesala te. Siko moninga ye bango ya bien moko tolela fumele tosala émission, alo bango lokola lingala olobaka asala eloko te. O motema, o motema yango toloba kataleya bose valoriser. Eloko emakaka kaka bacomédien na biso ba trop lolendo, base valoriser. Faut faire la différence entre dévaloriser et l'orgueil. Biso baoyo tobenga bango bémission oya te, chaîne eza combien d'abonnés, obetaka combien de vues? Mais so lekesha abengi akei, mais peut-être nga nakofungola porte, peut-être nga tomona même baregional Daniel so auti mwa moke, baya na ye, batomboli batomboli, akomi bakuta. Bosiko bana misu babimi, biso tomona mpe bana mike ana bagroupe moko, bana mike baotourne mpe bien. Otali mundu oyo ana avenir ya moto aza ye te, amona akoma lokola nga mpona babenga ye, babenga songa te. Mais pourtant moto amutala na jeune na ye okosanja omona Linda e mwasana lokola Sila, ma Sila te, pesa Sila babenga Linda mpe babenga Sila, pesi mpe ya Linda babenga Sila te, pesa Sila babenga Linda motema bango. Voilà, en tout cas, merci beaucoup Beryl, vraiment tokomi mpenza na suka ya émission parce que te eza ngonga. Nayebi te bato baretenir nini passage na yo na émission? Bon, ce que les gens peuvent retenir, ezaka juste po bacomédien to se valoriser, parce que quand ba 50% de comédien to se valoriser. Soki il s'agit otanga, totanga. Soki il s'agit aloba français quand même mpe tolobaka na biso. Soki eloko ezanga biso ezaka valeur. C'est ça. Ezanga ka valeur. Même bato babisoke bato oza bima na eta, bima na ete po se valoriser te. Yo moko soki obimi nango, obeta lisolo kwani? So abima na intel, obeta lisolo kwani? Po biso basi tokamona discrétion nakobima nanga mpe na toni tozala mpena mpo mbalanga, mais toni nasa sentiment kobeta lisolo abeti mwa maweja, ah maweja peta na liaka, e maweja pe ete peta na liaka ale okangi ju sombele yo kutu obima na maweja, obima na toni, obima na tango, obima na paparazzi sombele. Mais quand tu te valorises, nde tosala mosala balinganga mpona na masque de veste, mais nakoyeba nini na nakoyeba nini na po togarde so moto abe to na gardele bata fiafia bale bakardon. So valeur ezalaka na nzoto te, valeur ezalaka na basket te. La femme, c'est de l'intérieur. Mwasi ya libanda te. Omoni bana te babala te, basi kitoko. Otali mpena mwasi boye, otali mwasi boye atia mpe basket, mais mobala obala te na loin, mobala ata achimele fio defure tosane. Mais basi kitoko ana banzoto susa ya nzoto yonga alinga basi wa sopu alataka nde kangakadi te, aya na ye na kimboka na ye. Mobala auta États-Unis apona ye, tala esika nga auta ifoku wana. Nga nasala nde film te, atikanga dadi nga nasala film te, abwakami na makeup. Mobali auti tata siko ndo obwaka yaya mboka ebwakaka mobali. Tala likolo monene ya mwana mama ebimi, tala nsima mwana mama, stabilité ekoti. Soki bato boboka bakanga dadi ya botya mpe bameka bokota mpe sala vo ya tournage tosendeli mpo bosi valoriser te, parce que mobali moko akoleka par peut-être bobo nde nini nalingako mingi pesana kado soma atika wa mai ekufela mbwa mpayaka adamela akati o. Mais soki biso okangela ya motu ate fio akangelaka mafile evala te, amoni fio wana na meka amela koka te, seka motu masa. Miso soki osimbi yango, osimbi yango, osimbi eno pia bango to bango bapia yango nde. Soki eza na bakomede, bango sukaka bango na bango. Ntango soki esimba te, akelinga mwasa poto. Ale yo, ntango oza mwasa po ata sapata bien te, yo moto akoti poto kuta bwakamaka te na tika obwake bango bajeton. Otimbela bino na miniti, obwakeli moto apoto jeton, soki mobali na yo ya Kinshasa alingaki ye, otimbeli bango. C'est un peu ça. Badédicace na Verine. Merci beaucoup na bato nyonso balingaka biso, bato nyonso porta biso vraiment motema. En tout cas, toi, na 2023, tochange na mentalité, au-dedans changer mentalité, toyeba quoi on peut faire et nini tokosala te. Chaque année bakisaka biso un an de plus, ezala trop tard te. Toya te, tokoma obeta lisolo lokola Sandrine na babote, akenda bapoto, azonga, akoma sœur, soki mama bunda, soki wapi na église, akoma lokola lisolo ye moko mobeta. Tolo botunaka nga, bolinga trop tard te na vie. Nga alingaka trop tard te. Nga nde naza toute ma vie, nalinga oloba trop tard te. Si je savais mpe, nga to naloba te depuis na botama, parce que nayeba nde nakolora vie nanga. Nalinga mpe si je savais te. Donc bino mpe bayaya na théâtre, bolinga si je savais te, mpo bokufa kaka bambwa neti awilo akufa, ata velo atiki te. Mabino na bamama mikolo eza ba si je savais même esika azali moko regretter nasalaki ono ndeni. En tout cas, mpe ya tona programme ebima, tokoya wana nde kaka tobato korendre ye ba dernier hommage na ye. Merci beaucoup à toi Sokatalea, merci beaucoup à Patrick Maweja, le bon cameraman. On est ensemble prochainement. So obenga, en tout cas toya, bosepelaka nga pata, bosepelaka te. Soki journaliste asepelaka na mokolo chaîne noyala yo boza, tosepelaka te yanga nini. C'est un peu ça. Merci beaucoup en tout cas d'avoir voulu de la télévision. Merci à toi, BM, Patrick Kamaweja, de tous les temps, de tous les jours. En tout cas, Kolobeza, DBI, la carte a déjà soufflé. Portez-vous bien. On se retrouve très prochainement. Bye bye.